Bote mingi na bino bande ko balandia vam télévision etando ya bwanya etando ya mayele etando ya bola musiba indo na pongi matono mingi na bino ba bo pesa ka confiance pe fidélité na bino tango nyonso na kati émission na biso misalami ya bato misalami ya bato ezali émission ye kelami na likantisé moko ya koluka ko valoriser misala bande ko bazali bongo ko sala ko lakisa pe bango na misala na bango bazali bongo ko sala kolongola penza mingi jeunesse bilenge na molimo ya fainéantisme bolembu buzoba kokotsa bango penza mingi mingi na kati ya molimo ya musala talatina DG kwa mambo ba pesa biso penza bongo mokumba ya kokendaka bongo esika nyoso ye misala mizali bongo kosalema kosolana bandeko bazali bongo kosala misala kokabona bongo lisusu makanisi lolenge kanyi misala yango elekaka o mokolo na mokolo bolanda kabiso mokolo nyoso ya lundi a partir ya 19h30 pe rediffusion vendredi na 16h juste émission Misala Miabato. Bon moment ça nous totambula kabiso côté tozala ka ilongo na lipasa na biso mo pepe wapi kanina bangonde tozo mo kumbe ko kenda ka bongo ko solo na bande ko pe ko lakisa misala ye bande ko bazali bongo ko sala lipasa mo pepe mbote na bino mbote ndeko na ngai mazengo mbote pe lisusu na bino balandi ya vom télévision etando ya bosomi ya bwanya pe ya bula musiba njo na pungi kaka ndenge lipasa na ngaba uti bongo ko talisa to biso banso ete mission ye misala mia bato et que la masse na likanisi ya koluka ko valoriser ba ba ko sala ka misala ya maboko kolongola mo elenge na kati ya molimo ya fainéantisme ko kota na molimo ya musala pamba te lelo bilenge na biso batondisami na kati ya mai mazangi tina ko simba machete pona koluka bongo ko boma bato ko sala misala mizangi tina nzoka nde na itini moko jaina na bato oyo makanisi ya malonga kati na bango ya koluka kokela misala activité oyo ko sunga bilenge na biso bakota penza mingi na kati ya mulimu musala yango wana to bengaka bino banso bandi ya vom télévision botika la katan so branché liboso bitando na bino pona ko zela kapisho ya misala oyo ko faire découvrir bino e belé misala ozeli ko sala mabongo na kati ya mulimu pesi pena mbote na bino banso bandi ya vom télévision na bisika nyonso bozali awa boyebi etezali na kati ya centre na biso monene esika wapi toyebo ko solola lisusu elongo na basali misala miango o bokomona bango na mwa tango oke awa na tina kosolola pe koyeba misala ezali kosalema awa pe kozwa makanisi na bango kondela bongo bolamu ya bilenge na biso na kati ya mboka matono mingi ndeko mupepe matono mingi na bino bandeko balandia vom télévision tolobaka yango tango nyonso bozielaka biso na baplace climatisée te na baplace VIP kasi biso bokomanda komona biso na bacentre na baizine na baatelier na bacarrière bisika bazobimisa bazelo bisika bazobimisa mabanga biso tozali wana ntina ete ya kosolola na bandeko ye bazali bongo kosala mosala yango mpe kokabwanda bongo makanisi lelo tozwami bongo awa na kati ya IPEN na moko centre GPCOM oya maître kalate boko découvrir ye bongo nde bazali invité du jour na biso ya mokolo mwalelo na bango mpenza tokosolola siki siki pe bozindo lolenge kanyi mosala na bango elekaka o mokolo na mokolo bango oyo basili kokomela biso maître mbote na bino mbote papa na ngai komo na bino nani pe awa bozali nani na kati ya centre oyo komo na ngai koto gigi ngai naza maître na atelier o atelier na ngai na formaka ba jeune pour la formation professionnelle, ce que vous avez posé, que vous avez posé, que la musala dans ma boko, vous avez na centre, vous avez que l'angou na bopete. Maître Guy, est-ce que vous avez pensé comment on a créé activité monnaie et yeboé pour les apas y mettre? Tout le monde a placé belé, tout le monde a mis ba aspect ming ba aspect avance, mais bino boté mis aspect formation pour éviter les cancini ni et zoé qui bino pensa pour créer activité oué. Bon, l'université,
yango wana mimi kanse yelinga na bite funa yekola musala oyo soki na juice ko makasi soki na yebisiko na okabulana bande konanga yango makansi wana yelinga na Matono mingi bande ko balandia vam television maître ezaliki pona pas cité mba msuba créer activité mais bazaki na souci wana ya ko yekola musala pe musale mimi bangone esika otozo mona oyo maître to ebite banda bo yekola musala to tango banda bo créer activité yi bo sali bambula boni na sali plus de 20 ans na kati ya musala oyo 20 ans déjà donc na yebi musala na ngai za na kati ya makila donc na yebi donc bino ba moko to sala ba visite na ola sabino ndenge musala e sali ma pana biso Maton de mingi bande ko balandia vom télévision 20 ans d'expérience na katia musala eza azarte obota mwana pa kokisa 20 ans donc c'est que maître ba yebi musala o penza na bozindo na yango pe na ba forme na yango nyoso kalate to ko découvrir ba misala yango ye maître ba sili bongo koloba awa li pasa mo pepe maître Guy ba sali 20 ans na katia musala o donc to moni expérience ezali na katia musala o to yebite ni bo ko bakisa Matono mingi lipasa na ngai mazengo na kopesa biso lisusu esika maloba tolandi penza maître Guy ndenge buti kotalisa 20 ans d'expérience na kati ya musala oyo na kolika ete yo moko poza yi deja di domaine na kati ya musala yango donc bandaki koyekola yango sima yope oji makanisi ya kokila yango toyebi na mokuse bo meka lisusu ko relate biso na moi lisolo yango ndenge nini ebandaki esika yo bandeli musala kino koma na esika oyo zali lelo ya kokreye activité oyo Bon na bandaki na Braza après Braza na zongi na mboka na bité na ibida musala na ngafuna kabula na bande kunanga na lakisa bangu ndenge basalaka ba porte ya mabende na bité yango wana funa na zana vision na fungula tele ya munene yango na bité nzamba pesi makoki na bundi na ndenge na ngai moko yango omoni atelier vandi Outa bosali déjà atelier au na centre Nisika ou tozali combien de ans déjà? Et ça il y a 7 ans hein, déjà toza awa déjà. C'est que ça na élève obino bo formaka bo bimisa pe obazoko ba kino formation lelo. Ba élève mususu ba bima ba fongol déjà ba atelier na bango ba ba tumsusu baza awa, ba maître mususu baza awa. Ba tikali nanga ba lubite bazo renforcer Singapour tout former pe baninga. Matono mingi bande ko balandia forme télévision to landi maître Guy 20 ans d'expérience si manaye ko yekola musala lobi nabite le oui to tangi kasi ko kene nango milai penza te lokola makanisi ezalaki ya ko kila bongo misala nde si maye pe ko yekola musala ya maboko kino lelo o ekumbi pe na makanisi ya ko kila bongo centre de formation ici ka otozali pona ko sunga penza bilenge bayeba musala 7 ans nesika auto vandi kona misala babimisa pe bana pe badali ko koba ko former na motango moke boko mona to koleka penza lelungi kan to kosolola pe lisusu na bana yango oyo bazali bongo kusala musala yango ndeko mazingo matono mingi bandeko balandia vom television matono mingi lipasa mo pepe esengo makasi ko mona lisusu centre monene boye na kati ya ville ya Kinshasa li passe un peu webi ke to tambuli mais to moni mingi ba spe mingi avance mais sali biso esengo makasi ko mona penza mingi maître Guy bazuli kanti ya ko créer bongo activité on to senga bino na bilenge mingi mingi bilenge to tika distraction ya makamba ba politique makamba ba dame makamba ba football ba débat moko inutile ko tila ngo ba base ko zanga eloko ko sala nzoka ba centre ezali wa zo encadré ba to awa na kati ya mboka na biso RDC maître Guy ya mboto ki ne mona musala mutuna moko ezali to ebite formation na bino elekela ka ndenge nini na kati ya atelier na bino bon formation na biso soko ye to yambio to biso to za posa nini ba boti ba ya na bana ba komisa bana bango na formation soki ba sirisi formation a 3 ans Totindi bango na ministère formation professionnelle pour l'état pe sa bango ba brevet. Eza payant. Bon, payant pa na ngai te po talaka kanaba crise eza na mboka. Soki yo parents oza na mwana o linga yo kola musala yaka kotse na nu si manango to sola mo mke mke soki eza mais to fosa ka to exija ka pete. Po l'état ye a singa ka 40 dollars po ozo brevet. Biso to pona mbongo en tout cas toyebi crise eza na mboka soki yo mama oza na makokite oye to sololi utiki mwana na neti ozo tika mwana na nchiki eza bongo pana biso awa matondo mingi bandeko balandia vom television boyoki maître Guy azana initiative ya chef de l'état wa lobi gratuité
azuk sene musala mbongo te isika nyoso bande ko nangai bozali bilenge obomone leko kosala ezalite boya awa pe baboti botinda bana na bino pona mutazwa vie to gagner vie ezaka rate fo tanga ba classe ya milai milai to nenge nini donc soki boye na bango awa bakoyeba misala bakoyekola pe bakokoma batu minene na kati ya mboka ipase mobeto ibite soki ya kobakisa ezali matono mingi et c'est pelisi biso nenge maître Guy bauti bongo koloba wake pa na bango gratuité ezali to ebite maître Guy tango lobi gratuité ezali c'est que bino mongo pe bozali financer quelque part parce que komona kotonga boye na bautiage o ezali awa nenge bosalaka sikotanga mobi gratuité bosalaka ndenge nini po boko bongo faire fonctionner activité na bino oyo bosali bon activité na biso to financer pa mututi tozaka ba marché mo muketo zui yango atukabula na ba ninga na ba maître baza awa en tout cas toza financer pa mututi toza awa poto sungaka ba jeune talakaka ba jeune ya lelo baza sou concentré na musalate au monde bazo tlingana baza ebelé merci ko soki olobi oko tsambung na kati ba royal souté donc soki ba yé to encadrer bango l'état des fois soutenir biso. Oh, comprendre l'état. On a tout pris tout un appel sur apport à l'état colonne de l'activité au bosu monnaie n'est pas bon n'importe quoi si t'as qui l'état zaga n'a pas ça $40 pour éviter bon ça la canne n'engagne ni entre bino na l'état bah assiste à cabino na bisiko bosai na lieu public boye en tout cas pour éviter apport à l'état toi assistance na bango et pas na bino bon l'état bah $40 on les a bah frais administratifs na olak sabino document bah l'état tine les kinga et bah ils ont un bureau n'engai na olak sabino donc yango wana ngana zuma kantina ya kusunga ba jeune soki baza na ba baye na ba boti baya bango moko te soki na ba boti na oyamba bango soko yeyo moko na oyamba oti yango wana initiative en tout cas tozana soutien moko te ezaka momke tozwaka liba marché tozwaka yango wana to vivaka awa ndenge ndeko nanga mazingo bote kotalisa kotuna soki ba activité ngwe lekelaka ndenge nini ne boyeke expliquer to sepela peto mona ndenge misala yango ezalaka poto zo mona ba a oyo to bulakisi biso awa tie koma na ba niveau oyo ekomi ebandelaka wapi ekomaka wapi poto mona porte etelema fenêtre etelema to pe lolenge kani to ebite niveau ya déroulement pena ya misala yango bon déroulement ezani so to zui marché ndenge nao la sabino bomoni neti ba rampe d'escalier wana etelemi wana to soma ma bende na kenkairi to ye to travailler na bimisi na chemin ezawana eza calculer eza mathématique hein bo moni tableau ezawana to bimisa ba chemin nyoso au moins la nyoso eza ndenge moko différence eza te po nyoso wana to sa ba calcul eza math eza pe école eza école eza école o comprendre eza école ba to mon angle ti ba venti ya solo bo mona ba tumsusu ba somba ona Dubai ba somba ona Chine biso to sa kango na maboko toza machine té mais machine pe ezalaka donc tozo bunda to solana l'état pour sunga biso pe na ba machine to sa na bomona ndenge basalaka ngo kuna mu Congo tala mu Congo mutu pasi bazo beta pe na mato na moto donc sécurité ezati donc nazo bunda na niveau na ngai moko kaka boye financement nazo toza na ngoti donc tozo bunda ka to lobaka nzambe nzambe kaka matono mingi bandeko bande avom télévision en tout cas na kati ya ndako moboti soki mwana sali déjà pa ya liboso oyo etikala ka ekoma ka responsabilité ya baboti ndebo ya kosunga ye papa Guy na makanisi ya malonga ya kosunga bilenge otomoni lelo batondisa mipenza mingi na kati ya loyenge na kati ya mokili kasi papa Guy alobi te na sala centre de formation mpona kosunga bilenge abandi atie lokolo na ye moko liboso ya mibale tikate bino bayebozali likolo boya lolenge kaka botindaka bataxi lolenge yango bauti kotalisa awa bomona pe bango kotala banko koso ye bazali na yango ekopermetre bango basurmonter lisusu na kati ya mosala na bango ndeko mazengo esengi tomona mpenza misala yango na basali misala lolenge kani bakosalaka na kati ya centre otozali matono mingi na bandeko balandi ya vam télévision avec nembala mantiadi la tambusela biso bilili to mona bisika misala mizali ko salema na bandeko basalaka misala yango bandeko balandi ya vam télévision to komi susu na isika yango misala mizali bongo ko salema place maître Guy bisa biso to komona nenge ni balamba kali bende ti na nenge ba pesa yango ba forme nyonso o to zo mona mbote ndeko bosunga bandeko balandi ba vom télévision baye ba kombo na bino nani pe musalo bozo sala wa benga kayango nini na kombo na nga Alain musalo tozo sala ba benga ngo affaire forger
affaire Fauché pour Ecomabou. Ecomandenge descend à Bozomona, tout l'embarron en moto. Tout l'embarron en moto, tout bétine en libéré en inclin et salemi. Ce qui est bon, c'est une démonstration. Nous avons besoin de nous faire un salaire. Nous avons besoin de forme la robeta. Nous avons forme de la robeta. Nous avons de la robeta. Nous avons besoin de forme de la robeta. Nous avons Sali bongo bambula boni na kati ya centre ya papagi. On a le centre ya papagi on a déjà 5 ans avec déjà en moi. 5 ans on a zokeng déjà. 5 ans. Na kati ya 5 ans yango application ya musala na bino lekela ndenge ni. Application ya musala na biso elekalaka. Na ndenge tozo sali la muto apa ya ayokola. Po akoma na niveau o, il faut amesa na vema. Pe tozo ka bandite. Ce que vous avez l'esprit, c'est que vous avez l'esprit qui est en train de se faire. Ce qui est en train de se faire, c'est que vous avez un peu rapide pour que vous avez un moto. Pour que vous avez un moto, grâce à Maître Ki. Maintenant, je suis en train de se faire en télévision, je passe à mon pépé. Je suis mon élève et Maître Ki. Je suis en train de se faire en Maître Ki. Je suis en train de se faire en train de se faire. Matondo mingi ndeko na ngai tomoni ndenge déroulement musala yango ezosalema bolongoli libende neta na yango ezali po pesa yango forme ndenge yango ezali sima kolongwa awa nde bolobi ikokendaka esika wana mpona kopesa nini toli kokoba kolakisa penza metre bazana mwe eloko akobakisa na esika yango nalina bakisa eloko moko bozomona ndenge azosala équilibre ezali. Au moins, si on a un peu de temps, on a un peu de équilibre. Il y a un peu de temps, on a forme. Mais la machine est en train de se faire. Au moins, on a un peu de temps, on a un peu de temps. La machine est en train de se faire. La terre est en train de se faire. Donc, Au bosala, Mosala yango sima kolonga ne teni oyo pe kokoma esika oyo ekokubaka. Mbote ndeko. Mbote. Tomoni bino na centre ya papa Gito linto yo bakombo na bino nani. Ko yo mona na junior ngoi. Na kati ya centre ya papa Gi ndeko junior bosala musala nini. To yo sa musala ajustage. Ajustage. Oyo ko yeko lango to biyo pe boyaka lokola maître. Ngai awa na ze élève na ya inde ko yo yeko la musala ajustage. Donc, vous allez élève. Banda, vous allez vous faire la misère, vous allez vous faire la misère. Je suis à 6 mois. Calaming, c'est 6 mois. Mais à 6 mois, vous allez vous faire l'expérience. Vous allez déjà faire la misère. Je suis déjà. Je suis déjà. Je suis un peu de junior. Je suis un papa. Je suis un peu de sang. Je suis un peu de sang. Je suis un peu de sang. Je suis un peu pe bozana nani na kati ya atelier papa ji kombona nga papa ilwanda mukawa tozali be élève na kati ya atelier ya papa gi pona koyeba kokocha nosha musala kati na bomo na biso banda bo bande koyekola musala bosali bambula boni te ngai na sali deja 8 mois ya pamba banda na yaki na talaki agité na talaki ndena kocha nosho na kati ya mtu ya ngonde simbi bomo ya mtu kati na mukini matone mingi bande ko bande vom télévision boyeki bien papa Gi azo encadré na ba papa mikolo vi barata kango te me baratra parango pe desawana donc ba ope bo moni ke ba age na biso pousani déjà nazana eloko ko sala te yaka awa okoyoko la musala okoma pe itil na société congolaise li passe mon pepe maloba na ngamba matono mingi ndiko na ngai masengo esengo zo sala biso makasi ko mona pe lisusu bilenge na ba age nyonso tu ya bokeseni bakulutu pe lisusu to moni mande fois pembe kasi baloyi ba talité peza mibuna bango ya mbota mame ba yende koyoko na musala poto lobaka musala ndi yango kozalisa ka moto papa ilwanda wuta bo bandi bongo musala one bolu bosali oui moi experience penza na kati ya musala yango pe deja na application to pe na lolenge ba yambela kibino to pe na lolenge bazi ko former na ba maître oyo bokuti awa eza penza lolenge nini
Ma tondo mingi okopesa biso maloba mopanje sango musala ebanda kaliboso ya kokocha nalo biloko batala force nayo ndesima ba memi okote ya mesure foye banano notion ya koyeba mesure po mesure yango ekosala musala oyo kosala po soko yebi mesure te oyebi calculite musala pe moyo maîtrise na mutu ekosala te ndetango toleki na betape ya mesure nde ba pesi biso kote ya kosude sikoyo po bimsa eloko nyoso forme nango ndenge kozalela ndeto lekine betapi nyoso tuwana ndeto bandiko kocha ba desen nyoso na mutu we kozala soki yo pe bimi metre yango pe yo pe kena kozala kuna po kocha pe na mitu ya baninga batu ndenge yo pe ba forma kye kuna nde antuka na centre ya metre gi bino ba para na sengi botala ngai nde bozomo na ngai na za pe moboti me na tela kiki moboti na ngate soki na tela kibu moti nde na lingina souffrir nde na mokete lokola maître Guy na centre na ye atene minervalité azon loka ba jeune mutunyo surtout cadre nyo azon loka boya tango koyeko la musalo silisi nde yango ko luka kamwa droit yo ko pesa ye oyo ko pamola yo pona ko pesa matondo po kene pe esika yo po ko sala po misala ezanga kate po fula yo nde yango to ko senga boya boya botala agité botala agité ajinyo so zali yaka musale kipaka agité mboke tonga makana misala et tonga makana malobate soki lelo bozo lula poto poto ba technicien batu batongi yango biso peto tonga afrique na technique na biso yango nde to kotombola yango ndoyo lete na biso yo za tata ozo kamba mboka tala biso bana na yo ndenge tozo nyoka soki lelo moni bana na yo na kati ndako bazo sala mabe yo tata kontrole poni bana nga bazo sala mabe bazangi nini oyo biso tozangi yango tozo senge epai na yo bolekaka biso na route matadi pembene ya idape awo soki botya na ngambu ya liboko ya gauche soko uti delvo na liboko ya droite soko uti peni na liboko ya gauche okomona atelier ya maître Guy eza awo soki boza na posa kosunga biso bamakamion sutu ezali nde bokotala difficulté toza nango mpo bosunga biso na kiteni oyo tokopesa bino difficulté na biso esiki ezali matondo mingi na bakonzi bana baleli elingi koloba ntango mwana asali epa liboso ndenge tolobaki esengi oyo etikali bino bakonzi boyo babongo na kosalela biso ndeko bolimbisi toyamba ndeko ndeko mbote mbote papa kombo nani kombo na charma ndeko charma awa na centre ya maître Guy bosali mibu boni to bambula boni dende nayaki nayaki 4 mois oke deja 4 mois application na kati ya mosala ndenge bozosalela ntuka évolution ezali évolution ezali makasi mpo ngai awa nde nayaki kosala climatisation ya froid nabongisa bacongélateur me nde naza boye nayai kote mpe na télé ya maître Guy nao travaille don makambo nyonso ekende me moral mosala yango ntango bino mo bozosala yango lelo ezaka ntango mosusu mpo otangaki te na bomoi na ondo yobi te na place vi nanga ezala mabe nakielekisananga kaka r na mosala wana mpo lelo bato basalaka mingi mosala maboko bamonaka bango lokola baza bato te neti bino bajeune boye bamonaka bino lokola neti orate mwa vi yango ye nayebi te considération pena ya mosala bozwa yango ko mosala na bino mpenza ya bomoi to mpe lolenge kai te mpo na mosala mosala nazwa yango lokola papa na mama don mosala nde vi na ngai make tiki totangi ya milai mpena te me oyo kaka nde mosala oyo tokoti na mutu yango wana nde tosala mpo ede biso lobi tosepeli makasi mpenza ndeko mbote mbote zunga bandeko balandi ya vam televizion bayeba kombo na bino komga christian christian awa na atelier ya papa Guy bosa nani naza maître oza maître na domaine nini na gistage na gistage bo bino moko boyekoli mosala yango awa to boyekolaki libanda nde boye kotya maître Guy maboko na esika oyo biso toyaki kotya maboko na kokozi susu mayele mosusu eza mpo na batelie mosusu oyo towitaki mosala o basalaka ekokani te na awa awa mpenza ntuka tomoni kuna ndenge bazosala okotambola na batelie ebele okomona biloko oyo te nde tokozi susu na mayele mosusu tozosala awa seke na kati ya centre ya papa Guy bosa na bino mpena très à l'aise bino nyonso tu na boyokani très à l'aise na boyokani makasi tosepeli makasi na activité bozali kosala mpe lolenge bozali kokolisela mpe na mosala merci matondo mingi bandeko balandi ya vam télévision awa ndenge bouti bongo kolanda solo mpenza tozali awa na centre de formation GPCOM Guy Prince awa esika wapi bautaki bongo kosala bongo ya bango mpena centre monene na cadre ya koluka kosunga bilenge bakulutu mpe lokola to mpe mokili mobimba na bayebanso oyo bamoni ete esengeli na bango baye bakosala bongo mosala ya maboko
ekuke zali ya kufungoma epai ya maître Guy. Tozalaki na bino uta ne bandeli kokola au zali kokene penza kobenda esuka ya manaka na biso mukulu malilo. Kasi tokozanga te kozongisa lisusu maître Guy na esika ya mosala na tina ya komeka kolimbolela biso pena lisusu mai mosusu oyetikali yambo biso na bino tokoka bongo kokabona penza na kati ya oyesika. Maître Guy, tozongi na bino lisusu awa totamboli tomoni misala lolenge yango ezali kosalema tosololi na bandeko ba maître pe na baelève ba oyo bozali bongo koforme na kati na oyo esika. Toyebi te emission na biso misala ya bato ekomi kobenda na yango suka nini oyo bokoki kotalisa na ba bazali kolanda bino comme conseil pa ya bilenge pe lisusu maloba na bino oyo kosunga penza na bilenge oyo bazali komitika libanda po bayeba ete tina ya mosala baya na tina ya koya kokoba penza mosala oyo bazali kosala na esika oyo. Bon, na bosali mpe koloba mpe tosalaka mpe formation ya froid et climatisation maître aza wana na bosali koyebisa bino non normalement awa basala froid et climatisation aluminium kalate na tozo lancer déjà ba activité. Donc bosala combien d'activités awa bosala na esika oyo Toza na projet donc déjà ba 5 activités toza na ngo awa. Tolerie, froid et climatisation, aluminium, ba vitre na plein peinture. Donc toza ba tozo créer pe. Pour normalement activité esengeli bongo. Yango mettre ya froid et climatisation za wana ye pe awa expliquer ndenge ba sala kanaka tia froid atia ka ba clim na banda kulo ba bureau yende ayebi ndenge awa expliquer bino merci. Matono mingi ndeko mazengo tokuta na peli susu na maître na biso kona mosala oyo bango bazali penza kosala awa ya froid climatisation po ezali centre de formation ba activité ezali ebele o bazali kosala pe baloyi bazali na ba projet ya malamu ya makasi oyo kosenga ba kolisa penza mosala na bango esika kango basuki nde esika oyo bazali kosengela pena lisusu bongo makanisi oyo koluka bongo kosunga biso tokoma kuna ni mbala tomona pe lisusu misala lolenge yango ezali bongo kosalema na ngambu na eteni ya froid et climatisation. Maître Mbote na bino Mbote deko bosunga bandeko bandi ya Vom Television bayeba kombo na bino nga kombo na nga Urlin Maître Urlin. Maître Urlin bomati mo moke voix pe botali kamera po bazana posa bamona pe longi na bino kona pe mosala o bozali kosala awa. Maître Urlin tomoni bino awa toyebi te mosala o bozali kosala oyo awa ezali mosala nini na kati ya centre ya Papa Guy. Ah bisu ah nga na centre jugé comme na sala mosala ya froid climatisation. Froid climatisation bo meka mom ke ko limbola froid climatisation to tsaka ba climatiser ya ndaku pe ya Il y a des bureaux partout, presque des immeubles, nous tout ça la climatisation à partir du centre GPCOM. Il y a un centre GPCOM, ceux qui m'ont dit qu'il y a une activité où il y a ça, c'est bien orienté. C'est ça vraiment bon. Il y a un centre qui est dans le domaine ébélé. Boya boza de cité o ya zana posa sala climatisation aya o ya zana posa sala nyum aya to zana ba domaine ébélé vraiment professionnel ezali ébélé. Na kati ya domaine OP boza deja na ba élève bo bimisi o ba otobaza ko yekola pe musala yango. Oui, ba élève bazali bazo ba oto bimisi pe ba o bazo yekola moko j'espère boso azala ki pe azo sala pe ajustage azo sala pe climatisation. To sepeli makasi penza na application pe lolenge musala yango zali koleke. OK, merci. Matono mingi bandeko balandi ya Vom Television lipasa na ngai mazengo tobandaki na kimia to liko kende penza konana kokoma bongo na libongo to pe kusukisa manaka na biso ya mukulu malelo biso oto ikoloba epai na bino bandeko balandi ya Vom Television emission misala mia bato ikelama na likanisi ya koloko valoriser mingi penza domaine technique na ba kosala kabongo misala ya maboko bino lisusu ba bozali na misala mia bino bozana na posa elobama elakisama na itando ya bonsomi ya baindo bokobenga biso na banimero na biso mpona kozwa bakordone ya malonga oyo ekosunga boye balolenge kani bokokoma pe na esika oyo po ete misala ya bino ekoka bongo kolakisama na bino bilenge be bofani na bandako bolingi kokende kobimisa makasi na bino na kuluna kobunda badeba initile bisika ya koluka bomoi ya koyekola misala ezali nde babengisi bino kati na oyesika tokozwa banimero ya telefone bakordone nyonso epai ya maître Guy na esika oyo oyo kopermetre bino boye balolenge kani bokosan sortir pe lisusu kati na bomoi na bino na esika pe ya biso bapapa bakonzi totia maboko esika wapi bana bazali kotia maboko to pe kosala misala oyo kotombola bongo nkita ya mboka na biso po ete bilenge batoni mingi na kati ya mobulu oyo kolongolaka bilenge na mobulu ezali misala
Nikoloba, Bisika o misale kelami toti apenda maboko to sunga poto kwa bongo kokende bongo liboso ndeko nangai emazingu. Matone mingi ndeko mpepe na kopesa biso lisusu maloba, matone mingi bande kobalandia vom television ndenge ndeko mpepe basili bongo koloba tokomi penza na suka ya emission na biso o tokosenga kaka mingi na baboti botinda mingi bana bino na kati ya ba centre o ezo formé bango zo lakisa bango misale ya maboko tokosenga pe mingi susu na bilenge pe na bakonzi ya mboka na biso bo diminuer mingi to ya distraction za mingi na kati ya mboka na place bilenge bakenda koyokola misala bazuki ndiko gaspiller bambongo na bango na ba bar na ba place moko ezanga tina kasi bo créer lengo biso ba misala na ba banque iye kosunga bilenge bazwa lisusu lolenge ya ko misunga pe yalinga kobomba bambongo na bango po sunga bango lisusu lobi na bango tokomi na suka penzi emission na biso invité na biso ya mokomalo ezaki bongo papa Guy tozalaki bongo na kati ya centre na bango GP com o ezalaki sika ye bango bankadraka bongo bilenge soki bosepelaki na biso tina sima ya kamera ezalaki bongo ne mbala matiadila o bazalaki bongo na sima kitalatala kuna na montage ne timba le superlatif tokozungisa matondo ya mingi ya mingi ya mingi na mfumo kusu kia munzala pana na Angola promoteur ya chaîne ya Vuvom Television PDG na biso kwa mambo pe bambote ya mingi na nokondombele biso na bino tokutani lisusu na mikolomizali bongo koya na numero ya sika matondo. I'm